gloire à toi, les saints d'Israël, Zambé, Nalola, Mukurumalamu, Epesa Milionanga, Dekonanga Esike Zalio, appelé Benga Bandeko, les enfants des Kingdom of God ensemble. Nous sommes là, il est temps pour faire la volonté du Père. Nzambe asala yo bolamu tokomina tango oyoto bondelaka pe to adoraka Nzambe na lola yango zala disposé yo oyo zana ndako bandako partager benga bandeko pesa bango bonne nouvelle yebsa bango il est temps poteto bondela, poteto yemba, to adorer, parce que yende tata na lola, azalaka digne, poteto adorer ye, poto reconnaître que azan Nzambe na bomoi. Raison pour laquelle, yo zalan mwana na Nzambe oyo, azo sa la volonté ya tata, sengeli na oko zwa message oyo, ko partager yango na bandeko bao bazana bandako bao bazana ba voiture bao bazoko tambola partager to komi life na Kingdom of God ensemble oyo yonanga to yebi et encore de plus le les journée na biso ya jeûne prière oyo bandaka chaque 0h ya lobby pote me mabiso lelo ti na 18h ndeto fungoli yonanga tozala connecté avec le Saint-Esprit pote nzamba sala yo bolamu. Raison pour laquelle moment oyo nyonso eza moment oyo tokobondela Nzambe pe tokoyemba to adorer na yo ensemble yo oza na ndako soki mwana azoko déranger benga mwana bovanda na mwana pote tokomi na tango oyo tata linga loba pe tata linga yemba Nzambe nde azalaka na milliers ba mabota na biso na kati libota na yo. Bible déclare que moi et ma maison nous servirons l'Éternel. Lokola moi et ma maison nous servirons l'Éternel, tozoko inviter yo na libota na yo et tous les hommes de Dieu baza par-ci par-là nazoko inviter bino to sangana to sa la force poteto koma na moment oyo ya koka liloba na Nzambe na nzela ya mateya pe na nzela ya kobondela pe na nzela ya koyemba. Raison pour laquelle yolanga tokobanda koyemba pe tokobanda kobondela Nzambe ensemble selon molimo mosanto soki tanga lilobe koki nde tokolibere liloba na kimia nyonso pote Nzambe nde azalaka Nzambe lokumu. Haleluya. Yo koyema na biso elongo zalaka connecté yema na biso elongo beta maboko na yebi ke Saint-Esprit akotouche yo okosala o nano salate okoadore lokola nano adorate kotala gauche kotala droite te yo nde koyema na biso elongo. Haleluya. Haleluya. Yahweh tobelemi pembeni na yo he yamba masanjoli tobonzeli yo e omoi topesa na yo e mitema posa na yo e Yahweh kumbama Yahweh tobelemi pembeni na yo he yamba masanjoli tobonzeli yo e omoi topesa na yo e mitema posa na yo e Yahweh kumbama
loboko na yo yangu ya Yawe ezala kati na biso na kombo na Yesu babeli babika bakangwa Yawe Yawe kumbama loboko na yo yangu ya Yawe ezala kati na biso na kombo na Yesu babeli babika bakangwa Yawe Yawe kumbama akumbama na ye oyo aza nzambe babeli bakakatani oyo nyonso aza na pasi na présence ya molimo na présence ya tata yende amimonisama na ye esika ezali oyo banda kopambola nzambe banda koloba ete nzambe merci na mokolo kitoko oyo opesi biso ebele baza na esika oyo baza na ngolu te ya kokóma na esika omena mawa na yo mpe na bolingo na yo basili kokóma lisusu na esika oyo tala esika oyo ozali banda kobondela. Père tendre céleste, nous te bénissons, nous te rendons grâce parce que oza malamu ngana zanani epai na yo nazanani liboso na yo na ye epai na yo lolengo bengeli ngai tata na ye epai na yo lolengo kutani na nga mokonzi yorobaki eke nul n'est possible na oyo azali kopusa na epai na yo papa toyekoloba ete oza nzambe malamu papa ngana zanani ebele bazokufa ebele bazozongisa molimo epai na yo ebele bazokolela ebele baza na bakunda ebele baza na bopito ebele baza na bavirus ebele bazokovive na bapandemique ebele baza ya kobanga kasi papa ngana zanani toye epai na yo ya koloba ete ozaka mosantu oza nyonso cette reconnaissance ya koloba ete oza nzambe malamu yango tomemi na poko na lelo ya kotombola trone na yo ya kotombola kiti ya bokonzi na yo ya koloba ete oza kaka mosantu oza kaka nyonso. Papa, merci. Tu es pour reconnaître que yo ozalaka nzambe ya solo, ozalaka nzambe ya bolingo, ozali les saints d'Israël, bato akala bapambolaki yo mpe babondelaki yo, balobaki koza nzambe ya solo. Biso mpe na poko na lelo, toyekolobakaki oza nzambe ya solo. Papa, merci. Toyekonetsola yo, toyekokumisa yo, toyekoloba maloba kitoko, toyekosopa malasi, toyekofuka mepai na yo, parce que oza nzambe. Papa, ngana lobaka reconnaissance. Monoko nange kotikala kokanga mate pona koloba ete merci na ozosala na libota na ngai, merci na ozosala libota bana kingdom, merci na ozosala na parcelle du matadi, merci na ozosala papa le, merci ozosala na papa Blaise, merci ozosala na papa Destin, merci ozosala na mama nyonso kingdom, merci ozosala na bana nyonso ba youth nyonso tikate gloire zonge pai na yo oza nzambe malamu. Hallelujah, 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 hallelujah. Merci, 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 merci. To tatolio, to pambolio, oza bien, oza malamu, oza nyonso pour biso. Sikate torobaka oza malamu. Lokola tozo reconnaître oza malamu, okosala biso peka bolamu, okosala biso peka bolamu. Merci tata, merci mokonzi, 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 mokonzi. Merci tata. Merci tata, merci tata. Et natango oyo sike ezali yo ndeko na ngai. Toyaka kosenga bolimbisi. Parce que la Bible déclare que nous sommes des saints. Nous sommes des saints. A combien plus forte raison que tous na kat na mboka na masumu esengeli yo nanga toyaka epai na tata tozala na confession. Papa to kosenga bolimbisi epai na yo. Tosenga bolimbisi na mabota na biso. Tosenga bolimbisi na ba famille na biso oyo zomi na Kisasa na Amérique États-Unis par-ci par-là 4 coins ya mboka oyo ya mokili oyo banda kosenga bolimbisi kolanza na liloba na yo na bana na yo senga bolimbisi ya papa na yo mama na yo pe bana na yo senga bolimbisi ya famille mobimba banda koloba ete na oyo to salaki e pesoro kumute tikato kwa kolimbisa mabota na totala siko bonde. Alléluia, alléluia. Père tendre céleste, na il se paye na yo kosenga bolimbisi ya kolanza liloba na yo lobiete. Nous sommes des saints,
à combler plus forte raison tozo umela kati na mboka na masumu yango te kosenga bolimbisi papa na kotala kotambola na ngai na kotala miso na ngai na kotala matoi na ngai na kotala monoko na ngai na kotala bapense na ngai papa na epai na yo olimbisa papa soki okolimbisa nayebi ke yo soki olimbisaka obosanaka. Oh, gloire à toi Jésus. Lorsque tu pardonnes, tu effaces le tout. Lorsque tu pardonnes, tu oublies le tout. Ozamona na motote, botovanda kana bakanda. Ozamona na motote, po umera kana ba problème. Ozanzambe soko pardonner, o efface kanyoso. Tu effaces le tout. Tu effaces le tout. Merci Mokonzi. Tu effaces le tout. Papa, raison pour laquelle ngane na poka lelo neko senga bolimbisi ya bana nyoso ya kingdom neko senga bolimbisi na libota nyoso ya kingdom neko senga bolimbisi na ba mama nyoso ya kingdom neko senga bolimbisi na ba papa nyoso ya kingdom esika nyoso kuta mi mama kingdom dikate papa na lola alimbisa yo akolimbiso kaka teme il va effacer. Alléluia. Il va effacer. Ye ako effacer nyonso parce que azan zambe asoro azan zambe oya azan miséricorde azan mwana na motote po akosa ezate soka limbisi yo lobi akorapele yango abosa na kambara moko akosuka kana kobosa na te. Il efface nos péchés. Il efface nos péchés. Et sengeli kaka yo nanga tozala reconnaissant ya kozonga ke pai na tata ya kozonga ke pai na tata. Lorsque tu déclares tu es reconnaissant que tu es un pécheur, il va effacer. Tika papa limbisa bana nyoso ya kingdom limbisa ba youth nyoso ya kingdom bote kombo na yo et tout ça mateka si kombo na yo tanga ma partout parce que oza nzambe ya mawa oza nzambe ya solo kumbama na yo oza na yo nzambe malamu. Haleluya. Sunganga yo Yahweh sunganga yo sunganga yo Yahweh sunganga yo ngamoko na kokite Yahweh sunganga ngamoko na kokite Yahweh sembola loboko sunganga yo Yahweh sunganga yo Yahweh sunganga yo ngamoko na kokite Yahweh sunganga ngamoko na kokite Yahweh sunganga oh sunganga yo Yahweh sunganga yo Yahweh sunganga yo ngamoko na kokite Yahweh sungangai ngamoko na kokite Yahweh osembola loboko sungangayo Yahweh sungangayo Yahweh sungangayo ngamoko na kokite Yahweh sungangai ngamoko na kokite Yahweh sunga oh nalibota na ngayo Yahweh sungangayo na familia ngayo Yahweh sungangayo nalibota na ngayo Yahweh sungangayo na bana na ngayo Yahweh sungangayo na baleki na ngayo Yahweh sunga oh ngamoko na kokite Yahweh sungangayo ngamoko na kokite Yahweh osembola loboko sungangayo Yahweh sungangayo Yahweh sungangayo ngamoko na kokite Yahweh sungangai ngamoko na kokite Yahweh sunga bana sungangayo Yahweh sungangayo Yahweh sungangayo ngamoko na kokite Yahweh sungangayo ngamoko na kokite Yahweh oh nalibota na ngayo Yahweh sembola loboko na fami na ngayo Yahweh sala ya minge na malade oyo Yahweh sala ya minge na pandemic oyo Yahweh sala ya minge na souffrance oyo Yahweh sala oh ngamoko na Yahweh sungangai
moko nakoki te Yawe. Osembola loboko sunganga yo Yawe, sunganga yo, sunganga yo Yawe, sunganga yo. Na moko nakoki te Yawe, sunganga ya moko nakoki te Yawe, Yawe. Yahweh, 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 Kolona ngozali Nzambe. Yahweh, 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 Papa na ngozali Nzambe. Yahweh, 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 Papa na ngozali Nzambe. Yahweh, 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 Kolona ngozali Nzambe. Yahweh, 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 Kolona ngozali Nzambe. Yahweh, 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 Kolona ngozali. Ona libota nanga Nzambe, yo tikaki ngai te, yo salaki minene, Kolona ngozali Nzambe. Yahweh, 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 Kolona ngozali Nzambe. Yahweh, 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 Papa nanga ozali Nzambe. Yahweh, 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 Kolona ngozali Nzambe. Yahweh, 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 Kolona ngozali Nzambe. Ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe. Nayembeli yo Yahweh, Yahweh kumama nkolo nanga. Nayembeli yo Yahweh, Yahweh kumama nkolo Nzambe. Ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe. Nayembeli yo Yahweh, Yahweh kumama nkolo nanga. Nayembeli yo Yahweh, Yahweh kumama nkolo Yesu. Nayembeli yo Yahweh, Yahweh kumama nkolo Yesu. Ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe. Nayembeli yo Yahweh, Yahweh kumama nkolo Yesu. Nabineli yo Yahweh, Yahweh kumama nkolo Yesu. Kimbo, haleluya, Hosanna na Yahweh. Kimbo, haleluya, Hosanna na Yahweh. Kimbo, haleluya, Hosanna na Yahweh. Kimbo, haleluya, Hosanna na Oh, Kimbo, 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 Hosanna na Yahweh. Kimbo, haleluya, Hosanna na Yahweh. Kimbo, haleluya, Hosanna na Yahweh. Kimbo, haleluya, Hosanna na Ona rendez-vous ya lola kolo kanisa kabana na yo. Kimbo, haleluya, Hosanna na Yahweh. Kimbo, haleluya, Hosanna na Yahweh. Kimbo, haleluya, Hosanna na Yahweh. Rendez-vous ya lola kolo kanisa basali na yo. Kimbo, haleluya, Hosanna na Yahweh. Que Dieu soit loué, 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 que Dieu soit loué. Tobani koroba ete nzamba kumama na ye. Tobani koluwa ye toroba ete nzamba kumama akumama. Mais tobani kobele la présence à molimo mo santo. Tobani kobele la Saint-Esprit na mogona lelo e umela kati na yo tati no bondela lelo ya. Saint-Esprit, papa yoza mosungi ya solo. Mosungi malamu Saint-Esprit. Yo kutana na biso sunga biso nyoso toko sala. Ezalaka kondina mulimo mo santo. Nyonso tokoroba, nyonso toko yemba, nyonso toko parler ko mutaka na monoko na biso. Tikate mulimo mo santo umela, mulimo santo vanda, mulimo santo sunga. Ya mweza mosungi ya solo ezaka mulimo mo santo. Na biso moko toko kite,
tikate to tondi sama na mulimo santo tikato vivre na mulimo santo nyonso toko sala ezala kaka na kati na mulimo santo yoruba qui était je ne vous laisserai pas des orphelins mais je vous enverrai le Saint-Esprit ya mwene kozala consolation na biso papa tikate na poko na lelo nyonso toko sala nyonso toko loba ezala kaka kondina mulimo santo mosungi ya solo mulimo santo mosungi ya solo mulimo santo yaza malamu mulimo santo yaza bien mulimo santo yaza nyonso o ngana ko sala yenda lobela ngai o ngana ko sala yenda tambusa ngai ba penser na ngai ezala kaka na mulimo santo oza nyonso haleluya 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 hey haleluya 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 woo merci Saint-Esprit merci Saint-Esprit Alléluia. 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 Liboso ya kiti na yo Yesu. Liboso ya kiti na yo toye kukumbela. Ukonzi na yo ebongiye. Liboso ya kiti na yo toye kukumbela. Ukonzi na yo obongiye fanda na yo suwaro komo fanda na yo obongiye haleluya fanda na yo suwaro komo fanda na yo obongiye liboso ya kiti na yo toye kokombera na yo obongiye liboso ya kiti na yo we kobondera ukonzi na yo obongiye fanda na yo suwalo komo fanda na yo obongiye fanda na yo suwaro kumo fanda na yo obongiye fanda na yo suwaro kumo fanda na yo obongiye liboso ya kiti na yo toye kubondera kukonzi na yo obongiye liboso ya kiti na yo toye kubondera kukonzi na yo obongiye fanda na yo suwalo komo fanda na yo obongiye fanda na yo suwalo komo fanda na yo liboso ya kiti na yo toye kubonde obondela ukonzi na yo obongiye liboso ya kiti na yo toye kubonde o yawe ukonzi na yo obongiye fanda na yo suwalo komo fanda na yo comme mineno yo yebi nana ebiele lion de la tribu de Juda azali Yahweh Shama azali Elohim azali nkosi na Yuda aza étoile du matin aza étoile du brillant azali El Shaddai azali nyonso il est la vie et la vérité il est le chemin talo baniko bele na bakomo so yebi alléluia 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 ozatambe maram merci mon santo tu es Emmanuel, El Shaddai, Yahweh Shama. Merci mon Konti. Toye kobele na yo Yesu. Toye kontato na yo. Biso tolo sambe na nzambo to yebi. Tozo bole na nzambo to yebi.
bisoto yebio beto yebio na ba Congo yebio na ba Congo ozoko se révéler na ba différence Congo bako yebani na ba Congo bisoto za ko reconnaître ozana ba Congo tikate partout les kaka otikaka bilembo partout les kaka otikaka basine. Merci mon santo, merci mon yengebele papa, merci ngana yebi yo nalinga sambela tambo na yebi nazo adore nzambo ngana yebi nzambo ngana zo adore tikana adore nzambo ngana yebi na adore nzambo ngana yebi. Merci nazo adore nzambo na yebi. Merci tata, merci mon santo, merci mon konzi, merci ngana yebi yo. Je n'ai jamais vu, je n'ai jamais vu. Alléluia. Yoko shende yeke rakabakashina rikekekeke koryokoshina rakabakakakaka yende monokoshinda yende menekeshinda. Il est le Seigneur, il est puissant, il est la vie, il est la vérité, toutes choses. Et ça va ouvrir la comboraye aux ensembles, aux amokonzi, aux agnonso. Je mène à centre du Botandaï, l'Esprit tout-puissant, El Shaddai, Yahweh Shama, Mokotirako Kama, étoile du brillant yo, la vie, la vérité zayo, les chemins zayo, papa ne contacto la yo, ne kobele la combo, na sambela kanzambo ngana yebi, na tato la kanzambo ngana yebi. Merci Mokonzi, zamboyo, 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 zamboyo lokota kana fulu, zamboyo, zamboyo, oya mema kabisika yo ligite, ya kome mayo, oya pesa ka clé, ya bomoy, oya pesa ka fula bomoy. Oh Yesu, merci, yoko shanda. Yesu yo. Oh, tango ya ngoyo. Oh, tango bikama tango mafuta. Yesu yo. Yesu. Sembola loboko Yesu yo. Sembola loboko na yo Yesu Masia papa. Tangwa bikamwa Yesu yo. Alléluia. Tangwa bikamwa mes bien-aimés. Ça la connecter dans Facebook. Ça la connecter dans tout devant assemblée. Tamba kosaro boramu. Sembola loboko tangwa bikamwa. Oh. Ah Yesu. Akotika yote jamais. Sembola loboko papa na lola ye. Sembola loboko na yo papa yo tika kabana na yote. Amina. Oh mafuta. Hallelujah. Sembola loboko na yo Yesu. O tika kabana na yote. Nous adorons les dieux que nous connaissons. Nous adorons Nzambo to yebi. Tanga mafuta Yesu. Tanga moyo Yesu. Oh nkolo. Tanga bikamwa Yesu. Tanga morimo. Ça la connecte mes bien-aimés. Oh eza tanga na yo Yesu. Tanga bikamwa. Tanga mafuta. Père, il est là. Il est parmi nous. Il est ensemble avec nous. Yokaka sala connecté. Samba ko salo bolamu. Ozobenga yo ndeko nanga esike salio. Ochon biso na libondeli oyo. Ochon biso na adoration oyo. Samba ko salo bolamu. Hallelujah. Tangwa molimo sancho yo. Oh, tangwa mafuta Oh, tangwa bikamwa tangwa mabondeli Oh, sembola loboko. Sembola loboko. Alléluia. Tangwa bikamwa Oh, tangwa mafuta Amina sembola loboko. Loboko neza mokusete. Loboko neza mokusete pona ko kangola. De loin ou de près.
loboko neza mosika te mpona kodeverse toute sorte de bénédiction mpona koloba la pouvoir na yo. Et la main de Dieu, la main de Dieu. Yo kutami na États-Unis, yo kutami na Canada, yo kutami na France, na Allemagne, na Belgique, na Angleterre, partout na terrain sur la terre na Kisasa. Oh John biso loboko, loboko, loboko. Eh! Sembola loboko na yo Yesu eh. Sembola loboko Yesu Masia eh. Sembola loboko. Tangwa bikamwa eh. Tangwa mafuta eh Père. Biso to yebi yo. Biso sambela ka sambo to yebi. Nous ne sommes pas ignorants. Tous sambela nsambo to yebi. Tous on adore nsambo asana bomoi. Nsambo asana bomoi. Nsambo afani na trône. Alléluia. Eh liboso na yo. Yahweh, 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 Yahweh. Alléluia. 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 Osa bien. Osa nsambe ya solo. Osa bien. Alléluia. Alléluia. Yesu, Yesu. Yaya, yaya. Hey. Hey, hey. Hallelujah, hallelujah. Oh. Pona yo Yesu, to sangane wa pona yo. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Sanganya wa pona yo ya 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 Hallelujah. Biso tuzalia wa pona yo ya ya nakosuka boete nakosuka boete nazamwana nelaka nazamwana nelaka mwana nelaka biso tozalia wapona yo nakusuka boyete ngai nakusuka boyete oh nakusuka boyete ngai nakusuka boyete nazamwana neraka ngai nazamwana neraka Hallelujah. Hallelujah. Esika ezali yo tozwi baka ebele ya baprobleme na mboka oyo ya pandemique oyo ya COVID-19 oyo yonanga toyebi yonanga tozala ba réseaux sociaux yonanga toyebi sikoto bana kobelela mawa na tata eso pana na mabota oyo ezali kolela eso pana na mawa na mabota oyo ezali na pasi na mabota oyo ebungisi na periode oyo ya pasi na periode oyo ya pandemique oyo
na période oyo COVID-19 oyo tomona koyebisa tata ete asopa mawa na ye na mabota oyo ezali na pasi oyo ezali kolela. Et nous avons déjà déclaré nous sommes un peuple mis à part. Toyonanga toza peuple mis à part, mais ezala bandeko bazokolela na France, na Belgique, na Hollande, na Italie, na Espagne, na États-Unis, na Canada, partout en Angleterre, awa bazali kolela. Banda kosenga miséricorde ya Nzambe, mawa na Nzambe, tala yo bondela leloya. Yeke meneke shinda. Yeke meneke shinda. Papa mawa na oteli kobelela mawa na Yesu na mabota o ebungisi. Toleki bango na nini Yesu? Toleki bango lelo kote mokonzi. A combler plus forte raison. Baza malamu koleka biso. Papa yo récupérer bango. Parce que eza tana yo. Eza destiné yo ligi papa. Tikato basili kolela. Yondo c'est le bon consolateur. Yondo consola kamitsema. Biso twane loko ya konsolate. Le seul et le vrai. Oya na consolation ya solo. Ezaka yo papa na Yesu Kristo. Ezaka yo mokela li corona se. Ezaka yo simbi fungola ya bomoy. Ezaka yo simbi nyonso. Oyo sokarobi non, motakoroba oui azalite. Oyo sokarobi oui, motakoroba non azalite. Yondo zana fungola ya bomoy. Yo fungoli nyonso. Yo pesaka nyonso. O bomba kate. Dieu le Seigneur des Seigneurs. Papa merci. Totato lio. Tobele lio. Sopa mawana na famille zokolela. Sopa mawana mabote zali kolela. Sopa mawana na famille bungisi. Papa oye bungisi. Yo yebi bango koleka ngai. Oye bango koleka biso. Papa, sunga libota na yo, sunga libota na yo, o bazeli kolela, sunga libota na yo, o mimoni sama, parce que oza Nzambe malamu, oza ya solo, oza nyonso pona biso, kumama na yo, sala biso bolamu, merci mokonzi, merci mo santu, oza Dieu, oza ka nyonso, soto pambola kayo parce que to yebi yo, to lela kai pai na yo, to pusana kai pai na yo. Monoko nange kotika ko kanga mate na kozanga malobate na kozangero kwa kolobate parce que ngana yebi yo o pesa ngaka bobele maloba o tondi sanga ka maloba koloba parce que ozaka Nzambe et siko mema ngai yo yebi yo siko mema ngai ngape na yebi parce que yo ndo lokota ngai o lokota nga na fulu o lokota ngai o pesa nga valeur papa yango na za reconnaissant souffle pepe manabo moi yondo pesa ngai na pesa yelo côté o batela ngai o pesa nga nyonso o pesa nga libota kingdom o pesa nga basale mala o pesa nga famille solo tu m'as donné une bonne famille papa merci alléluia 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 alléluia. Emmanuel, Emmanuel. Oh, Emmanuel, Emmanuel. Oh, Emmanuel. Il est là, Emmanuel, Emmanuel. Oh, Emmanuel. Oh, Emmanuel, Emmanuel. Il est là, Emmanuel, Emmanuel. Emmanuel. Il est là, Emmanuel, Emmanuel. Ye azali Emmanuel. Biso to bonde la kanzambo to yebi. To bonde la ka Seigneur to yebi. Parce que ya yebi biso, il nous a créé na liloba na ye yango to zali bana. Raison pour laquelle to ko telemate pour to ba par na ye soki to yebi ete. Et Seigneur biso photo yeba ye. Nous ne sommes pas ignorants. Tozo sambela nzambo to yebi. Tozo sambela nzambo to yebi. Asa nzambo to yebi. Hey! Hallelujah. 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 Hey! Hey! Emmanuel. Il est là, Emmanuel. Oh, Emmanuel.
Emmanuel. Tobandi kolela epai na tata ete tobana koloba ete ye o apesi biso souffle de vie, ye o ya bateli biso ezana bandeko baza bisika ndenge na ndenge ebele na bato bazwi covid o baza na bopito baza na respiration na bango ezali okoki comprendre te mais lokola ye aza nzambe toyeka koplede epai na ye yo nanga tobana koloba ete sala bango malamu, sala bandeko malamu o bakutami na bopito baza na bisika ndenge na ndenge baza na baprison baza na condamnation na baproblème bayebi te papa na lola akutana na bango asala bango bolamu po te lokumu ekozonga kaka epai na ye tala yo bandi kolela bato tio baza ndenge na ndenge na bopito ba circonstance nyonso bakutami na yango papa yo za nzambe tokimaka epai na yo toyaka kolela epai na yo tala ntina yo bondela leloya. Merci mokonzi natikili bota nyonso akiki na maboko na yo Yesu bandeko nyonso baza na bopito baza na bisika ndenge na ndenge papa yo za nzambe yo za nyonso yo salaka bolamu papa kutana na bango sala bango bolamu pesa bango dernier souffle pesa bango kima mokili pesaka te kangola bango o baza na la vie ou la mort papa yo no pesaka bomoi yo komona eza bomoi yo moko za vie yo za nyonso qui est le chemin et la vie. Lorsque tu es le chemin, aux anzela, pe aux abomoy. Papa, tu as le rôle aux abomoy. Au pesa abomoy. Et si kabomoy est salité, au pesa abomoy. Et si kakouf est sali, au long la kouf au pesa abomoy. Le lengue moko la moussa qui lazar nankunda. Pe au bazana bopito. Allah mukana kombona Yesu. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Tozana kondi mahete. Loboko nezala kama kusete eko kangola bao bazana bisika ndenge na ndenge sokeza yo lamuka la résurrection est à la partage de libota na yo la résurrection est à la partage de la famille na yo la résurrection est à la partage de mobali na yo la résurrection est à la partage de bana na yo souffrance moko est à la kati c'est parce que nzamba sana bomoy. Alléluia. Merci mokonzi, merci mo santu, merci mo yenge beni toye bio yango to tato la kayo. Merci mokonzi. Alléluia. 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 Merci tata. Merci tata. Merci tata. Merci. Tobanaka kule le paina yo. Tobanaka kule le paina yo. Alléluia. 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 Mote manangai etondi na posana yo. Hey! Mote manangai etondi na posana yo. Na kulukerongi na yo kolo mimonisa. Mote manangai etondi na posana yo. Na kolukerongi na yo kolo mimonisa. Salananga simba kondi mananga na kobila yonkolo atabako sekanga sembola roboko na yo ngana mona mokana yo na kobila yonkolo atabako sekanga sembola roboko na yo ngana mona mukana yo. Salananga simba kondi mananga na kobira yonkolo atabako sekanga sembola lobo
atamika katano sembora loboko na yo ngana mona orana yo. Hallelujah. Mawana yo tuzogolela tata. Tabako sekangao semboraro bukonayo ngaramona ngarayo salananga simbakonde mananga nakobira yoko atamika katano semboraro bukonayo nganamona oranayo tokobila kaka tomona ngoru na yo Yesu, tomona loboko na yo Yesu. Nkolo yo yebi biso tata yango toyaka ke pai na yo relenge tozali Yesu, kotala ba probleme na biso te Yesu, kotala masumu na biso te Yesu, kotala mabunga na biso te Yesu, kasi toyeka ke pai na okolela, toyeka ko plede kosu moko songolo Yesu, toye pai na Yesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Merci, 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 merci. Sike zaliyo tobani ko bondela kotika moma kitoko ya liloba na nzambe na maboko na yo. Sike zaliyo banda koloba yete tikate liloba oyo ko bima poko na lelo e utakaka direke pai na yo moko tata. Nyonso tokoloba na poko na lelo e utakati na bo moto ya motote. Kaseza la beaucoup plus inspiré pai na tata. E utakake pai na tata. Dondi samuli momo santu. Nyonso ekoloba na poko na lelo ezalaka centre na muri momo santu. Ezalaka centre na Yesu Masia. Ezalaka centre na Christ. Parce que yondo yebi biso. Yango liloba oyo na poko na lelo ezala beaucoup plus destiné na bana na yo. Tikate ono sako ka liloba oyo apambolama. Ono sako kutana na liloba oyo asungama. Azwa oyo nyonso ya motuya pote atia yango na misala tala tina tobani kobondela lelo oya. Merci tata okondi liloba oyo na poko na lelo Yesu. E uta fresh me pai na yo, e uta direke pai na yo, e uta kake pai na yo, e pai mosusu te. Nzoto ekufa, nzoto ebunga, makanisa moto elongwa, bapense ya moto elongwa. Nyonso ezala beaucoup plus inspiré ko ute pai na yo Yesu. Biso toza bato tondisa biso na molimo mosantu. Nzoto nyonso elongwa Yesu. Papa pardon, papa pardon, papa pardon. Nzoto elongwa, nzoto elongwa. Kimo santu nde umela, kibo santu umela. Molimo na yo nde tambusa biso. Nyonso tokotanga, nyonso tokoloba ezalaka kute pai na yo. Parce que toyebi nzambo tozo salela. Toyebi yo, le père des orphelins, mari de veuve. Oya lokotaka na zero pe atombolie. Oya lokotaka na zero atombolie. Oya pesa kanyonso. Oya tondisa mina olo pe palata. Ezande yo Yesu Masia. Raison pour laquelle toye komitike pai na yo. Yo lobela bana na yo. Olobela peuple na yo. Pote gloire pe honneur. Ezonga kake pai na yo. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Merci mon santu. Merci mon yenge béni. Aux agnonso. Tikate gloire. Pe honneur. Ezonge pai na yo. Dans le nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Nebisoban sotolobi. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Obeti maboko ici que salio. Obeti maboko, obeti maboko.
Beti ba cri de joie, beti ba cri de joie. Poussez les cris de joie. Bengandeko, bengandeko. Soit téléphone, bengandeko, robaneke. Il est temps. Il est temps. L'oracle de l'Éternel. Nzamba lingia loba. Banda korobana ndekwete. Yaka join biso. Live Facebook. Ya lelo le 27. Nzamba zamaram. Obeti maboke sike zaliyo. Il est temps d'écouter la bonne nouvelle. La bonne nouvelle. La parole révélée. La bonne nouvelle de Dieu vivant. Zambe oyala la kate. Pe animba kate. Yende azali de Dieu tout-puissant. Le Père des orphelins, le mari des veuves. Le Père d'Israël. Yahweh Shama. Mokondina Kokamwa. La vie. La vérité. Les saintes. Nyon Sezakagayo. Tupambolio. Pasco Zamaramu. Dans le nom puissant de notre Seigneur Jésus. Amen, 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 amen. Nzambaza malam, Nzambaza bien. Yo oyoza connecté na biso. Téléspectateurs nyonso baza na Facebook. Partagez, partagez, partagez. C'est pour la bénédiction des corps de Christ. Yango to ana poko na lelo pour te parler la part de Jésus-Christ de Nazareth. Église à Kingdom of God Assemblée. Ezali ko benga yo, esike ezali yo, yaka ko John biso. Soit téléphone bengandeko, lobake il est temps d'écouter la bonne nouvelle, la parole de Dieu, la parole révélée. Oyezo uta direke pa ina tata, oyezo te pa ina nkolo Yesu Masia, les saints d'Israël, parce que Yazan Nzambe peut a changé kate et encore de plus à partager ka trône na motote azaka Nzambe peut a kotika la Nzambe depuis azala Nzambe a changé te yonanga nde to changé yonanga to changé bizaleli yonanga to changé ba comportement mais le Dieu que je sers Nzambe ngana zo tatola a changé kate pe a bon wana kate yango sike salio mes bien-aimés sera disposé pour recevoir parole vivante que tu dirais que pas une tata parce que bisoto chaka Nzambe na centre nous parlons que la parole de Dieu la parole fraîchement et pas une tata. Merci Nzamba Zamalamu. Je bénis tous les serviteurs de Dieu. Namboka Oyo. Na pamboli ba serviteur de Dieu nyonso. Oyo ba okuta mananzela. Ya line Oya Facebook. Tikate papa na rola okuta na bino pambola bino. Bino oboso ko porter la bonne nouvelle. Na temps auto sali ya pandémique. Na COVID-19 Oyo. Oyo e bouleverser mokili. Oyo e tiebatonyo so mal à l'aise. Oyo e fuka mesi mokili. Ezala ba leki ba mikolo mikonzi ba président ba premier ministre bazaya ko fuka mana pandémique oyo parce que Nzambe ndaza na posa loba soki Nzamba za na posa loba mota tele makazalité cela montre que ce Dieu soki mota salaki yango mais Nzamba za na kacha makambo oyo alakisi ki aza Nzambe ozala nani esengeli na ofukama tout le monde doit être à genoux na circonstance oyo raison pour laquelle nazo epson de konangai esike salio partager. Nous voulons parler la part de Dieu, la parole fraîchement aux autres pas tata. Nzambe, les saints d'Israël, Nkolo, Yamokili Oyo, Oya Salali Kolo, Benase, Bobelena Lilobanaye, Wanesikolo Biorobim, Amen. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Le raisonnement Kitoko, pour te partager Lilobana Nzambe, Nenga Mesano, to se présentera toujours au Ezali Kingdom of God Ensemble. Oyo église Oyo est vendue na Manor House et juste à côté la station soko bimi la station et ça pas même 2-3 minutes ndeko kokutana na Kingdom of God Ensemble et église Kingdom of God Ensemble Oyo zo tambo samana passer Doudou Matadi obisono soto yebi yangona poko na lelo nous voulons parler la part de Dieu tokolobela lobana Nzambe pe tokoteya parole de Dieu droitement divisée parce que yende azali Nzambe alors na poko na lelo. Lorsque je médite encore la parole de Dieu, j'étais à la maison, j'ai médité, je me posais la question, qu'est-ce que je dois parler? Nakolobani n'est pas banana Nzambe. Nakwanosoni n'est pas banana Nzambe. Je me posais la question. Mais lorsque tu te poses la question, il faut savoir que Nzambe n'a pas sa kabiyano. Et toutes les questions que nous sommes en train de poser, toutes les questions, obisotomi tunaka, ezalaka nakatia Bible. Bible na biso yango ezali Bible ya bomoi. Et j'ai toujours dit, Nabandeko tozalaka na bango Biblia batanga kango lokola kayete batanga ngo lokola revité
Biblia batanga ngona molimo mo santu. Eza livre ya bomoi. Yo nanga to yebi. Tant to tanga Biblia. Et c'est notre temps ngona molimo. Et lorsque je médite encore la parole de Dieu, il y a un verset qui m'est venu au cœur. Et ça verset yelanga kat na bomoi nangai. To bonde laka. To lobaka yango. Mais to sokango à la légère. Na koti na kati na makomi. Na bonde li susu nzambe. Na comprendre que eza motuya. Eza kilo. Mais to yebaka contenu na yango te. Les raisons pour laquelle le poko na lero. Na sana mingi ya koloba. Kasme bien aimé eloko na kosenga ete. Zalaka attentif. Au recevoir la part ya Christ. Recevoir le meilleur de toi-même. Makamba koloba ezali ebele. Mais tokoloba selon la pensée ya Nzambe. Selon molimo mo santo ndenge kotambusa biso. Soki tokoloba pona 15 minutes. Nzamba zoro kumu. Soki kozala 20 minutes. Selon le Saint-Esprit. Ndenge tote ko bondela ete. Nyonso to salaka. Elandisa makana molimo mo santo. Amen. Et si que ça lui lobi amen. Amen, amen, amen. Nzamba za malamu. Et na poko nehelo. Et ça a un verset de l'écriture. Oui, zalaka na psaume 37. Verset 25. Et pour nous intituler thème dans la poko nehelo. Et ça dit, Dieu ne t'abandonnera jamais. Hey! Dieu ne t'abandonnera jamais. Nzambe akwabandonné ata mokolo moko te. Aujourd'hui, je me présente devant vous, pas comme un enseignant, pas comme un pasteur, pas même comme un apôtre, mais aujourd'hui, je me présente devant vous comme un prophète qui va prêcher l'évangile. Ce que nous allons parler aujourd'hui, écoute la textualité, mais nous allons beaucoup parler sur la thématique. Où est la parole révélée? Où est la verset oyo? Yonanga to yebi, psaume 37, verset 25, et le binini. Et donc, elle est possible de Zala vraiment disposé. Zala disposé, mes bien-aimés dans le Seigneur. Lorsque moi je prêche l'évangile, je n'ai pas tendance à donner beaucoup de versets. N'avons beaucoup plus de versets moko. Mais comme nous avons toujours été éduqués, dans 4 versets, il y aura des versets qui vont soutenir le message pour les capter dans les téléspectateurs. Yonanga Zala censé, vous allez bénéficier de la grâce au côté pas inatata. Nzamba za malamu, nzamba za bien, penzamba kosalo bolamu. Mais bien, nous allons lire. Avant de lire, nous allons quand même prier. Éternel Dieu aux Nzambe malamu. Yo yebaki mokona lelo. Je te rends grâce parce que yo za nyonso. Je te laisse entendre sainte mais pourquoi na lelo. Ono sa kuta mana lilo bana libo ya pourquoi na lelo. Azala toucher. Azala toucher à recevoir en avec la certitude. Il y a bénéfice quelqu'un qui écoute pas une tata. Tu captes tout ce que ça va parler aujourd'hui. Nyonso na koloba na pourquoi na lelo. Et utakati na bomo inangaite. Et uta na ba penser na ngaite. Na boina za la détourner na voix na yo Yesu. Mais plutôt ono so na koloba na pourquoi na lelo. Et ça la koute pa na yo Yesu Masia. Mokele ali korope na se. Nyonso na koloba lelo. Et ça la kati na bomo inangaite. Et ça na ba kansi na ngaite. Mais ça la beaucoup plus inspiré dans Saint-Esprit. Comme j'avais parlé auparavant, je vais parler pas textuellement, je vais parler beaucoup plus thématique. Donc la divinité du Saint-Esprit. Notre koloba c'est que ça va parler aujourd'hui beaucoup plus prophétique. Je n'enseigne pas aujourd'hui parce que je ne suis pas un enseignant aujourd'hui. Je ne suis pas un pasteur aujourd'hui. Mais à côté prophétique, c'est l'éveil spirituel, l'oracle de l'éternel. C'est Dieu qui va parler aujourd'hui. Amen, amen, amen. Nous allons lire un verset de l'Écriture comme j'avais dit. Thème Zali, Dieu ne t'abandonne jamais. Oh, Zali, prédication, Zali, exhortation, Zali, enseignement, mais Zali, prédication. Donc, il y a un thème, Dieu ne t'abandonnera jamais. Nous allons lire les Écritures. Et si Zali, yo, Ozarana Momesano, Yako Tambola na Biblia na Otope Kaye, nous allons lire. On a tout ensemble, psaume de David,
37 et Tobanina 25. Je lis au nom du Seigneur. J'ai été jeune. Et Nazalaki Mouana. J'ai vieilli. Nakoli. Je n'ai jamais vu. Oh! Nzambaza malam. Je n'ai jamais vu le juste abandonné. Nano namona moyenge benete batika ye. Eh! Nzambaza malam. Ni sa postérité mendiant son pain. Même bakitani na ye bazo senga bakitani na ye bazo mona pasi. Alléluia. Toujours il est Nzamba Zamalamu, Nzamba Zamalamu, Nzamba Zamalamu. Ni sa postérité mendia son pain. Toujours il est compatissant et il est prêt et sa postérité est bénie. Nzamba Zabien, je n'ai jamais vu et j'ai été jeune et j'ai vieilli. Nazalaki mouana, siko na koli. Alléluia, alléluia. Et si que ça lui lobi, amen, amen, amen. Loba 3 fois, amen, amen. Dieu va parler. Dieu va parler à quelqu'un. Nzamba kolobela moto moko na poko na lelo. Nzamba kolobela moto moko na poko na lelo. Nous avons vu que David a prononcé qui phrase oyo. J'ai été jeune, je n'ai jamais vu. Quand est-ce qu'alobela ki loba oyo? Nazonga moi moke na kena exégèse. Et nous savons bien que le livre, il y a psaume. Une grande partie de la Bible, il y a livre, a été écrit par David. 68% c'était David. Et Moïse aussi avait écrit. Et le reste c'était les fils de Corée et les autres. Mais le livre, David a comme une grande partie. 68% il y a psaume, c'était David. Mais on va se poser la question, quand est-ce que David a banné comme Makambo Oyo? Alléluia, alléluia. Je n'ai jamais vu. J'étais jeune. Avant David a lobeloko Oyo. Et loko ni mané ko yele na kati na bo moina ye. Et loko ni na vivaki. Et nous avons 3 étapes na thème Oyo. Nous avons la jeunesse, commençant par l'enfance et la jeunesse et vieillesse. David a sangisi nyonso. Abandabi, j'ai été jeune. J'ai été jeune. J'ai vieilli. Nazalaki mwana, nazalaki elenge, penakoli. Nano na monate. Hey! Nano na monate. Nano na monate. Nano na monate. Moyenge benya kweya. Tango bande koloba liloba oyo. Abane ko sala lision de quoi? Lorsque David a parlé de Zim, c'était juste au moment où il y a qui menaçait par Saoul. Yonanga toyebi histoire. Il m'y surtout, il y a psaume. Et le bama n'a pas problème. Lorsqu'il y a un problème au Songolo, et me na hymne. Hymne ya David. Et me na hymne. Siko yonangai. Leso nini yozwa. Yonangai. Ozwa nini. Parce que David n'a pas naye. Alors j'ai été jeune. Et j'ai vieilli. Je n'ai jamais vu. Alléluia, alléluia. Na on a monate. Moyenge bene. Et si ka mon côté, na on a monate. Mais bien nous allons comprendre que lorsque tu étais jeune, au bénéfice qui nini. Kobanana moana, enfance, jeune, pe vieille, au bénéfice qui nini. David y a lobby. J'étais enfant, j'étais jeune et j'ai vieilli. Je n'ai jamais vu. Injuste. Hey! Mais bien, il y a beaucoup de choses à parler aujourd'hui. Nous avons salabiso bolamu. Nous avons salabiso bolamu. Pour nous bénéficier de la part de Nzambé. Ce que moi je sais, avant au sala hymne, et où tu as une réflexion. Avant au sala hymne, et où tu as une pensée.
Avant ça, la hymne. Et où tu as constant. David n'a pas naïe. À vivre la réalité et belle à vie. Histoire Oyo. Ça a commencé 1 Samuel 18, verset 1 à 4. Au moment où Saoul a salaki comme menancé. C'est à partir de là que David a bandi ko komaba hymne. A komaba hymne Oyo. Na référence. Il y a eloko ya le kakinango. Ma question est la suivante. Na vie na yo ko banda bomwana na yo jeunesse PVS na yo. Omona nini? Omona nini? Pe ozwa nini? O bénéfice nini pa ina tata. Yango neza très important. Avant on sala hymne et où ta ba constant et où ta ba réflexion. Ou na problème au songolo, au résoudre des problèmes yango, ou ta na torture moko songolo, au résoudre des problèmes yango ko pesa yo référence. Yango ko pesa yo référence. Yango to mona ka été ami moni sama différemment et pas ina bateau. Et pas ina Abraham. Ami moni sama kaza El Shaddai. Hey! Hey! Aye pas ina Moïse. Ami moni sama ke lokola je suis. Yazan Zambé attend. A quitté pas une Josué. A mon sama ke lokola l'Éternel des armées. Eh Nzambé na ko kamwa. C'est connecté mes bien-aimés. Nzamba ko robela yo pe nzamba ko salo bolamu. Et pas une Jean. Akomaki. Ami moni samaki. Hey! Yoko shinda yana manaka shende yeke meneko shinda. Hey! Hey! Yoko shanda yana manaka shanda yaka manaka shende yeke meneke shinda. Celui qui ôte le péché. Celui qui ôte le péché. Yesu Masia. Azan Zambe attend. Ami moni samagana bana na ye. Et ami moni samagana ba na ba oba lingiye oba sale la kaye. Siko yona ngai omi moni samaki lokola nani. Et pona ngai ngana benga ke nzamba solo. Na benga ke nzamba solo. Na benga ke le Dieu vainqueur. Parce que sala mingi na bomo inangai, c'est la référence. Raison pour laquelle ba problème ni nozo le kanango. Makamni no le kana yango. Vini ni yo pasana yango. Polelo yo popé sa combo. Polelo yo popé sa référence. David Alobaki. Je n'ai jamais vu un juste abandonné. J'étais jeune. Entre parenthèses, mes bien-aimés. J'étais jeune. Juste abandonné. Tout ce monde a juste zawana. Nadina prendre yo. Oyo. Lorsqu'on parle de juste, ce qui fait qu'il y avait aussi des injustes. Tant que tu la juste, c'est que David a aussi la référence qu'il y avait aussi des injustes. Message où est-ce qu'il yondo sa juste. Moi, je suis juste par la foi. Il sera toujours justifié. Il est toujours justifié par la foi. Parce qu'il est juste. Raison pour laquelle David a dit quand il a barrière parent ba koko. Alobi, je n'ai jamais vu un juste abandonné ou mendiant. Un juste abandonné ou mendiant. Mais bien, c'est le remoko. Yonde sokoza moyenge beni. Jamais. Yo osa moyenge beni. Nzambe akotika yote. Tozo jamais. Jamais ali adverbe de négation. Jamais ali adverbe de négation. Jamais li koroba. Rien. N'importe quoi bengango nada. Donc et l'autre côté, jamais. Lorsque David a dit jamais, et li koroba jamais. Jamais et jamais moyenge bene à souffrir. Oyo nzamba yebi jamais. De génération en génération. À taliba génération c'est le cas. Que je n'ai jamais vu injuste et abandonné. Lorsqu'on parle d'injuste, ça signifie qu'il y a aussi des injustes. Mais contexte tout ça, et c'est pour nous juste. Juste nous surtout, jamais à abandonné. Wana lobi amen. Est-ce que ça lui lobi amen? Nzamba ko salo bolamu. Je n'ai jamais
je n'ai jamais vu injuste et abandonné. David abandaki koyemba ba hymne. Abandaki kosala ba hymne avant même ba oindre pa ya Samuel. Azalaki déjà kosala ba hymne. Donc awutaki mosika na Nzambe. Onde kona biso moko lor moko baka. Nauti mosika na Nzambe. Awutaki mosika na Nzambe. Azalaki na parcours na ye. Et asuki kaka wana te. L'Éternel est mon berger. Wana na parcours na ye. Je ne manquerai de rien. L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Mais bien me tala ba imi oyo David bane koloba. Esuki kaka wana te. Lokola zalaki mo ponami. Auti mo sika na Nzambe. Azalaki toujours justifié. Azalaki toujours justifié. Siko yo nanga. Tozwaka justifié wana. Tokene mo sika te. Tozwaka justifié wana. Nous allons comprendre que Nzambe alinga lobeso makambo ebele. Alinga lobeso makambo ebele. Ebele ya ebele. Ebele ya ebele. Justifié signifie sauvé par la foi. Lorsqu'on a Nzambe osa justifié, tu es justifié par la foi. Donc Nzamba yebiyo, pe Nzamba kosalo bolamu. David lorsqu'il parlait ces choses, ase kosala liso na ba makamono sa leka na yango. Imi ba yemba yango pambate. Oboti mwana na yo. Avant pesa mwana na kombo. Et nous savons bien qu'il y a toujours de révélations. Yo oyo pesa ka mwana kombo. Et ça a toujours ba révélation. Oko pesa mwana kombo ka bo pesa la nengwana te. Et ça a toujours une révélation. Au pesa mwana no kombo vainqueur. Parce que oyebi nini vainqueur eli koloba nini. Au pesa mwana kombo Adonai. Oyebi Adonai eli koloba nini. Au pesa mwana kombo duel. Oyebi eli koloba nini. Parce que ozana histoire na Nzambe. Ozana histoire na Nzambe. Raison pour laquelle esika nyoso Nzamba le kaka atika abilembo. Tanga kutana kina Abraham. Esika kutana kina Yalobi El Shaddai. Aye pa ya Moïse abi je suis. Aye pa je suis abi l'Éternel des armées. Nzamba zana ndenge na yesiko yonanga. Toloba nini place wana. To tirer leçon nini place wana. Quelle est la leçon que nous devons tirer? Oh c'est dit makeno. Le longa banda le lona koloba ete. Nzamba za nyonso pona ngai. Okoloba ke oh muso koloba ke non. Bola mo leke belé. Parce que outi na ba problème. Il y a nos nations dans cette défi na mwana moko na poka na lelo. Et si kezali yo oyo mona kozali abandonné. Et si ko mona ke ba abandonna yo. Mais nazo ko peso bonne nouvelle. Nazo peso bonne nouvelle. O mobali abandonna yo. O mwasi abandonna yo. O bana ba yo kelaka yo te. Mais lokolo za juste. Dieu ne t'abandonnera jamais. Nzamba ko tikote. Oyebi sika nzamba zwa yo. Pe oyebi sika nzamba zo mema yo. Esika nzamba zwa yo na esika zo mema yo eza mosika. Oyebi esika nzamba mema yo. Zala na référence. Zala na référence. Nous vivons par la foi. Nazana posana monate. J'ai pas besoin de voir. Nazana posana monate. Na essentiel na yo kakaka. Je vis par la foi. C'est même avec les apôtres. Apôtre Pierre, Avanana Yesu, Avivana Yesu. Mais apôtre Paul, Alekapa Yesu azalité. Mais il a fait beaucoup de choses. Oh Yesu. Asala biloke belé. Et le roi l'appelle le nom poko na lelo. Nazo vivre par la foi. C'est juste par la foi. Nazakana kondima. Namona yete. Namona yete. Namona yete. Mais par la foi. Je suis Bishop Rems. Et là, que changer zalité parce que naebi nzambo ya memangai pe kotazo kumbangai nazana kondima j'ai la foi j'ai l'assurance du salut na kat na bo moy na ngai apôtre Pierre ya vanda kina Yesu mais to ebi biblia mingi o apôtre Paul akoma ebele mais ya vanda na Yesu te la raison pour laquelle to vivre par la foi de l'ancienne alliance nouvelle alliance yo yeba nzamba za malamu nzamba ko salo bolamu nzamba ko mimoni sa mepai na yo yango di ko ba yonanga to comprendre le contexte auto solo bela. Et si ko yo so souffrir, et si ko so mona pasi, yeba ke nzamba tikiote. Motonyo savant ça la him, auta na ba circonstance songolo, auta na ba problème songolo.
akoleka na souffrance, akoleka na souffrance, akoleka na souffrance, akoleka na souffrance, souffrance wana yango ko pesa solution. Ce n'est pas dit que lorsque vous êtes un enfant de Dieu, il y aura pas de problème. Les problèmes ekoya, makambo ekoya. Mais sachez-le bien que non, Nzamba kotika yote. Dieu ne t'abandonnera jamais. Parce que vous allez peuple mis à part. Parce que vous allez à kotika yote. Jamais vous allez réussir sur un échec. Moi, je n'ai pas de problème, je peux surmonter, je peux avoir une solution. Parce que moi, je n'ai pas établi, vous allez choisi, vous allez mon ponami, vous allez peuple mis à part. Ba problème aux les kanango mais bien aimé na yebité yo osole ka ba problème na fina yo mais nzamba abandonné yote yo osole ka ba problème na yo nzamba tiki yote nzambe aza toujours na yo. Prenons l'exemple de Joseph. Hey, tozo kaka abandonné yo olo ba ke ba abandona yo olo ba ke ba tiki ngai o ba kipaka ngai te mobala abandonanga na kisasa mobala abandonanga na poto mobala tikanga na bana mais lokola oza juste nzamba kotika yote. Dieu ne t'abandonnera jamais parce que osa juste yo obanda koloba ete na tikala ngamoko bande ko abandona mais na ko sonde ko ngai. Voilà une bonne nouvelle yo ko shinda. Voilà une bonne nouvelle motamo kila ko abandonner yo mais Jésus-Christ de Nazareth ne t'abandonnera jamais. Loba amen. Nzambe na lola ko abandonner ata mokolo moko te. Nzambe na lola ko tikwa ata mokolo moko te. Yo oyo banda koloba ete na banda ko luka voyage baleki na baya kate nzamba yo kangai te nzamba abandonna ngai mais bien aimé nazo yebisa yo lorsque David a dit j'étais jeune je n'ai jamais vu un juste abandonné azale ko sala en religion bo mwana kokola na ye pe vieillesse na ye asangisi nyonso yango sala ki imwana mais bien aimé komi tungisa mate nzamba sana bo moi nzamba ko sala bolamu tozo histoire ya Joseph toyebi biso no histoire ya Joseph. Et ça dans Genèse 37. Toyebi histoire wana. Toyebi comment Joseph a zalaki. Lokola kaki na destiné na ye. Souffrance à Genèse bandi banda ko botama na ye. Kokola na ye. Tia ke ko kwea na ndako Potiphar. Yona nga toyebi. Histoire toyebi yango bien. Comment Joseph abanda ko souffrir. E bandi na ba rêve. E longe na ba rêve. Batekiye koteka ye akei akoti na prison balingi bakwesa ye kolongo akopusana soki oza na nzambe te okoloba oza abandonné. Mais notre bien-aimé Joseph, il était là na miso ki bomoto tokoloba ete aza abandonné. Nazo réaliser ce ko présence en nzambe yoko shinda nazo tala sikoyo nazo mona lokola nazalaki esika wana nazo mona lokola ngapi nazalaki esika bakangaki Joseph nazo réaliser ce ko présence wana peut-être comme na moment moko Joseph que peut-être j'ai été abandonné peut-être Joseph robete j'ai été abandonné nazo sala lision wana yoko shinda reke meneke shanda yanga manaka shinda nazo some bien aimé Joseph akante kaza abandonné mais lokola zalaki peuple choisi lokola zalaki mwana ba ponama lokola zalaki justifié lokola zalaki justifié. Je répète encore, ça qui est justifié. Le corps qui est justifié. Yewana nzamba abandona qui était nzamba récupéra qui. Alléluia. Nzamba abandona qui était nzamba récupéra qui. Parce que ça qui mwana na ye. Okole kana ba circonstance ndenge na ndenge. Tu ne peux pas être abandonné parce que osana nzambe. Osana nzambe. Je n'ai jamais vu injuste abandonné. Mais bien aimé, yonanga to yebi, ba vi oyo leka nango, ba problème oyo leka nango. Et comme il y a un moment moko boye, ozo lela yo moko, ozo sa solution te. Il y a aussi des serviteurs de Dieu, azana ba problème, asuki, mais pas une nzambe asuki te. Ako gérer ma kambona na ndenge na ye, raison pour laquelle d'être un bon serviteur de Dieu, osa appeler, osa oin, osa dire un bon berger, osa dire un bon mentor. Il y a des fois, il prie pour toi. Yozo yebate. Azo kana ba circonstance makasi me yozo yebate. Okuta na kana ye, moye bakate butu nyoso tu abonde la kapona yo. Parce que azali élu de Dieu, azali choisi na nzambe. Yango un serviteur de Dieu, et c'est il y a des fois, au souffrir, au sala yomoko isolé, au comment les romobi nzamba abandonné yo. Mais le kolo sala ki mo pona mi na nzambe, nzamba ko abandonné te pe, nzamba ko peso esika, pe ko peso bouverture. Olobi amen. Ngana bi nzambo nazo bondela, asa nzamba ba surprise.
aza nzambe ba surprise eza na ndeko moko esika efandi yo nazoyebisa yo nazopesa bonne nouvelle esika ezali yo yokanisaka libala na eza yo te me nazoyebisa ke libala na eza yo komitungisama te kangama na ye vanda na ye ndimela ye salela ye il ne t'abandonnera jamais akoza toujours epai na yo bokozala ne ensemble parce que aza nzambe malamu aza nyonso. David bazoa koondre ye bazoya parce qu'à ce moment-là David azalaki mwana moko abandonné parmi bano bazo classé ba classaka ye te ye aza toujours kuna na fond azo bundela banyama na ye azo kontre banyama na ye akoya koloba pe na aza abandonné. David aussi a pensé qu'il a abandonné pour aza kuna mais lorsque comme il a un moment ya ko oendre bana batali bazate mais bien aimé ba ko surprendre des familles na yo ba koloba ke yo zate kaka yo il faut zala na ba problème ozala kanango okoma moto a train soki yo lobi te moto akoloba salite ba problème ozala na kisasa soki yo lobi moto akoloba salite ba problème ozala na mboka soki yo lobi te moto akoloka salite matanga bozala kanango soki yo tie mbongo te moto akondima salite vino so pasa kanango ozana parole parce que soko lobi moto yoka nde ba koyoka parce que nzamba za malamu. David azaki na ateko kolesa banyama na ye Samuel alingi a oendra tali o yete monene te molai te eloko te yete mais nzambe alobi aza wana te Samuel azaki na chutala est-ce que ezana mwana mosusu awa babi te moko azalaka kuna abokola bani aza kutu muke abi bomemela ngai ye wana ni nzambe aponi nazo etonde kona ngai oza abandonné te oza choisi de Dieu oza abandonné te parce que David aussi l'a compris. Je n'ai jamais vu un juste abandonné ou mendiant les pains. Aïba qui bien que non, jamais. Et dit koroba de génération à génération. Et ça ne si qu'à mon côté. Moi n'anzambe o azala qui juste, ba que nous abandonné. Et ça ne si qu'à mon côté. Moi n'anzambe o azala qui nzambe ya solo. O umenena ki bonzambe ya solo, ba abandonné. Jamais. Donc David avant le beloko oyo, il a fait la réflexion, il a fait les constants, il a fait à tout. À ça qu'il a biloko nyon surtout. Il y a même une réflexion wana. Je n'ai jamais vu. Et ça phrase moko ça mon nene makasi. Et ça mon nene makasi. Je n'ai jamais. Na vie na yo makamni no mona. Siko kotika nzamba ngo pona nini? Okotika nzambe pona nini? Na zo me bien aimé. Okotika nzambe pona. Kanisa ba bien fo nzamba sala yo. Okotika ndenge nini? Nano na mona nzamba boyete. Okotika ndenge nini? Apesa yo bana, apesa yo mobali, apesa yo mwasi, apesa yo mosala, apesa yo mbongo, apesa yo mokanda, apesa yo nyonso. Okanisela ke na nini? Quelle est la leçon oyo tira? Obenga ke nani? Est-ce que ça na kombo yo benga kanzambe wana? Est-ce que na kombo yo benga nzambe wana? Est-ce que yo kozanga maloba kolobe pa na nzambe wana? David asanga maloba te parce que vivaki ba étape ya étape. Avivaki makambo ya makambo. Allons encore plus loin. Total à Jonathan. Jonathan, il a été close à David. Bien que balinga ki ba sala David mais Jonathan zaki à côté na ye. Mais bola mwe polakate. Et il y a un enfant Mephibosheth na au-delà mosika kuna. Mais azalaki abandonné. Alléluia. Yoko shinda, yeke meneke shinda. Il a été abandonné na miso na bato. Na miso na bato zaki abandonné. Na miso mokila zaki abandonné. Mais nazo yebisa ke no, na miso nzamba zaki abandonné te. Et lolenge moko na yo, okolobete ba abandona yo. Et si ko fanda na famille, oloba ba abandona yo. Nazo peso bonne nouvelle lelo. Poko na lelo nazo peso bonne nouvelle. Loba ete je ne suis pas abandonné. Nzamba yebi ngai. Oza abandonné te, nzamba yebi ngai. Loba abandonné, oza nzamba yebi yo pe nzamba pona yo. Alléluia. Nzamba kotika yo te. Nzamba continue kozalaka na yo. Nzamba banaka kotambola na yo parce que oza juste. Nzambe abandonna ka bana na ete. Mephibosheth musika abandonné